Nanyakinayebisabino lelo ke keba penza. Soki to continue kakaboye, ba oyo ba yebi bakozala mike. Par exemple, au faute toza ko commettre kala nangaipe. J'ai difficile. Nanyakinayebisabino na belela. J'ai difficile aisante ba traduire en français. La français ba lobaka j'ai des difficultés. Na kutani na moninga na ngai aza koyebisa ngai di eza kosala bien te. Na bi olobi nini? Ah pardon, moteur. Donc puisque ba mécanicien ba lobaka monteur. Na moto yo atanga akenda classe abandi kolanda ba mécanicien ngo balobaka monteur. Eza monteur te oyo ya motuka wana ezaka monteur te ezaka moteur. Tuna mécanicien ya coin akoyebisa yo ke eza monteur. Ata mécanicien asala classe silisa 6e des humanités. Aza koloba monteur. To vraiment toke banama kambo to za ko sakana nango na sina yebisa bino ke ngai makambo yo ya je difficile na Bruxelles to za ko mela masanga na to za ko solona baninga belge moko aye kutuna ngai de yo o vanda na o vandi na Paris na bien aye bisingai na yebi na ndenge oza ko loba ke au vent penza au tangara na Paris. Mais lokomoko et la kisingai que il faut zala ou zaïrois ou rwandais ou burundais. Naibisi et lokonini wana. Alobi olobi j'ai difficile. J'ai difficile les ali karaba belge parce que les ali traduction flamande na français ya terme wana. Donc émission toza ko sala esa émission ko sala que ba oyo ba yebi langue officielle na biso bazala ebele ba oyo ba yebite bazala mike oyo akoloba yo moto tanga ozali licencié en sociologie olo banangai monteur nangai za kotambola bien te et ça sonne ya makasi merci.